iaalobi koservir nzambe yo okomi no serviteur oboyinokikozala serviteura nzambe okomi serviter ya mama okomi serviter ya diable pasteur nzambe azobenga yo nzambe azobenga yo nzambe azobenga yo mbongo ekosa yo te to elevation oyo oza nango wana ekosa yo te nzambe azobenga yo azosenga yo abando ne nzela oyo ozali mpona oya na nzela na ye abando nde nzela oyo ozali ya mabe papa yaka na nzela nzambe azozela yo na mosala na ye papa azozela yo osala mosala na ye ndenge atindaki yo longwa na kati ya messonge ya enemi oyohmdiaentre eu bozosala buzoba bosoto buzo antre bino bapasteur bozozwaya misusu so bana bato ya mibali bozobimana bango papa azobenga bino na kati ya répentance meme aussi des femmes mariés bozwa bafemme marie ya bato akause aza na difficulté acose aza na mwa difficulté moko lobikena ngai nazai na ngo zala mwasi na nga zala placi boye na kozwaelo ndako nakosoki mpe nango bien kobeta lisolo epa motu te eza likamboya ngai na yo bien me daleseni ya monpaster papa na likoló azomona nyonso oyo ozosala ndenge ozozwela ye mpe ndako wana ndenge ozokendak kokushaka na ye na ntango oyo komodir bato likolo ya shar na ntango oyo komodiri bato na internet papa azomona ye tika buzobo ozosala azomona yo nyonso to ozosala ozwa bafami ya maria bato okóma kobimana bango okóma koswiyer comme n'ayez possuyé corps à moisie, ostruier nda kwa moisie. Bien papa ti kama kamozo salawana. Il fait des HP Media. La chaîne qui vous édifie. Shalom la famille dans le Seigneur. halpepe de ieu napesi bino mbote na nkombo na yesu napesi lisusu nzambe merci mpona ngolu asali ngai lisusu naya lisusu na bandako li na, na banda bino mpona koaporte bino mesage oyo ezali na part na ye tika papa nalola azwa lokumu po abongi na lokumu bienemi nayoi kopesa lisusu bino mersi bandeko nyonso to oyo bozozwa temps ya kolanda bamesage ya kopartager tika si nzambe na lola apambola bino papa na biso apambola bino ndenge bozopartage ndenge bozozwa atan ya kolanda beneme nzambe apambola bino nzambe apambola bino vraiment pe napesi site ya ahp media merci elongo na ekipe mobimba nzambe na lola apambola bino nyonso tna kombo na yeso masia nei nayei na message ma vw nanga eza mpe bien te vwa na nga eza malamu vrma te ma yango te koampeshe nga nasa mosala nzambe tozosala ndenge ka epesameli ndenge kaka epesameli don tozokendeka bongo lelo nayei na message oyo ezali ya bapaster message ezo so concerner bapaster yango ndeko na nga nabondeli yo na bolingwa nkolo oyo nyonso tu yo kolanda motu nyonso tu akolanda message oyo ndeko so e e na nga partage yango partage yango mpo ekomela bapaster soki lelo paster moko ekomeli ye eke aserepentir acose ndenge oyo partageaki nayebikenzambe akosesouvenir na yo partage yango vraiman epa bapaster oyo oyebi bapaster pe soki ozwi message yango yo mpe partage yango mpo te komela bandeko mosusu objectif eza baame ezala sove objectif eza, eza baoyo baza na kati ya mabe bazonga na kati ya malamu na nzela malamu mpo nzela mosusu eza te soki nzela ya yesu te don yo oyo ozwi yango kokanga motema te mate, zwa partage ata na 25 personnes mme plus bondei inonoia moma ngo na maboko yanzambe e moko azwa kontrole ya nyonso to ye moko aleka liboso nga na monana te aske eza mesage yanga ti eza aye ye ndaza liboso paseke ye ndakambaka bie ye ndalobaka bie ye nda simbaka bien senor Ton merci notre Dieu, notre roi. Papa, ton merci pour la grâce oyo o Salinganaya ya liboso ya peuple na yo pour na ya ko pesa ko transmettre Oesidio Dieu notre Dieu. Papa, na merci, merci pour na bolam bolingo na yo di kolo ya peuple yo, Seigneur. olingo na yo mpo olingi biso yango ozopesa biso bamesage oza kotalisa biso oza kolobela biso oza kocorer biso ni apa mponbolngo apamponyosozeaozomboneolma mpoyobongwani t apa natiki moma oyo nasi a lobokon ya nguya mokonzi yo zala liboso ngai nazala na nsima yo monana ngai nadsparatre Gana Lobate kasi onde moli mo ou mo loba na Loba Seigneur, loba yo loba ka bien Saint-Esprit. Yango ma, oh, na tiki moma oyo na maboko na yo. Yo moko toucher, yo moko accompagner message yo Saint-Esprit. Yo moko Saint touche. yo ndo sonda le cœur et le rang c'est toi Seigneur Jésus. Saint-Esprit touche le cœur, Saint-Esprit sonde le rang Saint-Esprit

nazala nasouprotectio na yo nazala na sia ombre na yo na nkombo na esu masiya um, pambola mpe bato nyonso tou oyo bakoyoka yango bandako na bango epambwama oyo bakopartager seor bapambolama na nkombo na, na esu nde tobondeli tobi mersi segeur jésus-christ amen lbn voilà, mseriknzambeapambolabinoiusu lelo papa apesi message ya bapaster concernant bapaster les hommes de dieu ezalaki na un certain makredit nazalaki ya kolala nazalaki ya kolala bienemida le segnor ers ba 23 h 30c nalalaki na ngai dej papa ayoikolakisa ngai ayiikomema ngai nasali moko boye nasali moko yango ezaki ma ezaki munene na kati ya sali wana namnibasali na nzambe ebele na kati ya sali wana ya minene oyo tomonaka oo na ba internet oo na ba eglize oyo nisi ta minene minene bieneme basali na nzambe bazalki na kati ya sali wana bake na sali wana kosala nin balobi bake na kati ya sali wana mpona kuna na baeglise esika bandaki kosala baandai kofuta bango te salere ezalaki te yango bake na kati ya sali wana bakende kosala na bango una na blobike bbandaoftabango bazosala kuna babandaofuta angobango asharge yango bake kuna bake kovanda kuna bake kotravaye nde kuna

nabandi ko na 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 oh, na oh, ka kopusana mkebo nakuta na pastea moko azoya mbangu gabi mosala na nzambe yo ozokende boye wapi o mama nde naza boy nazokendelace moko bayebisigake kuna bazozwa encharge bazofutaka basali na nzambe azofutaka bango ae msalaya nzambebanabani aza badeoa kofuta ndaku te nazokoka uute kosansortir azokokakofuta ndako te nazokoka kolesa bana te naza na badificilte elamba malamu eza te nazo vivre na conditio moko vraimen eza kitoko te me kuna balobi na nga ki baozwanga ncharge babanda kofuta ngai babanda kofuta ngai babanda kofuta ngai mbongo babandakofuta ngai mbongo ba bakosombela ngai ndako akochange vie na ngai yango moni mama nazokende mbangu nazkende bnu nakomaanga una mponaabandakofuta na nga aos anini yambono aos anini ya mbongo bieneme dae senor okbib okay, ezoloba na biso bieneme bapaster oyo nazolobela eza bapaster nyonso tute mai amajorite ya ba bapaster baza na kati ya makambo mabe bapaster oyo tozolanda na bainternet baza na banombre ya bato ebele bapaster oyo baza bakati ya -ba baeglize ya minene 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 bienemi parmi bango peya nzambe eza me -ba baza moke ya nzambe ebele bandeko na ngai baza na kati ya manji baza na kati ya -ba ocultisme baza na kati yamakambo ebelebele ma e e ya mabe bienemida lesenor ebele ya bapaster yango ndeko na ngai yo oyo zalaka na kati ya internet oolandaka bapriere na internet ndoayo moko, si si ba moko banda mpe kobondela le san espri aéclaircire yo ecee oza na maboko ya malamu to maboko a malamu te acee papa lobi o nyonsoto bazosambela na bango yebaki priere na bino ezokomana yango kutu te priere na bino azamonanayango tka ayebi ukeyosambelaas dengeyo ozosambela na bango wana nazapesokam indikation moko ketemps oyo tozali eza tnpya kobengabenganaa milu mabe te tans oyo tozi ezali ntemps ya papa alobi toza na de message ya sanctification na repentance le vrai pasteur na mimiti oyo bazoteya santification na repentance mai yo oyo oh, omoni ke na kati y église na bino bazoteya yango vraiman te mosali ya nzambe aza soki ndenge nini en touka azwa na temps ya obondela bondela ndeko na ngai bondela bondela beneme

eloo nini na ngwana tozaki wana ka toza wana tobondela ka akite o bademo boye bienemadale senor etceque bieneme jésus christ aza mokonzi lere ozobelela koo ozotamwo na obanga ye ye moko akobanda kobundela sankobondela sank oyo obondela babiloko wana bienema dale seneur yo moko resonner yo moko refléchir yo moko kozala fanatique ya paster te ma seur oo paster wana banda yango antobanda kosambela naye bieneme kozala fanatiki te naoyebisa yo ndeko na ngai kozala fanatiki ya paster te kozala fanatiki teke oumeli na te, kati wana kosambelaka lntem omonan elokoa mabe te o dete solseyymonmbete olo olongwaomonki ozaki na kati yalibuluadionloi na natidio nde obondela

Dans le verset 1, baby, bien, bien aimé, baby, baby. Alors Jésus fit et euh, par l'esprit dans le désert pour être tenté par les diables. Après avoir gêné quarante jours et quarante nuits, il y eut faim. Les tentateurs s'étant lui dit, Si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent de pain.

Mais de toutes paroles qui sortent de la bouche de Dieu. Mais il y a de des hommes de Dieu qui sont abandonnés parce qu'ils y qu a des difficultés. Donc, la Bible dit que L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toutes paroles qui sortent de la bouche de Dieu. Mm -hmm. La Bible est sous Les diables les transportant dans la ville sainte, les plaçant sur le haut des temples et dit Si tu es fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il, il donnera ses ordres à ses anges à ton sujet, et ils te porteront sur le main de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Jésus lui répondit Il est aussi écrit Tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Tala l'ennemi mon Donc il y a qui pacate. Attente Ils à Kamutunyonso, esu de dépendre na yo ou résister le la tentation. Bien aimé tu connais le verset 8 Bible Le diable le transportant encore une montagne, sur une montagne très élevée, lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire. Et lui dit Je te donnerai toutes ces choses si tu si tu te prosternes et m'adores. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus Christ, Jésus lui dit, Retire-toi, Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu serviras lui seul. Alors le diable les laissa, et voici les anges virent auprès de Jésus et les servirent. bien aimé dans le Seigneur, à transporté qui Jésus Christ dans une montagne très élevée. mpo alakisa ye royaume royaume yango eza ya ye te royaume yango batie ye wana provisoire royaume oyo oh, ye azolakisa yo lelo yo abando nde nzela ya nzambe ezali royaume moko ya provisoire ya tamouke se royaume sera oute le segner akoote ye royaume wana parcequi eza so ko apartenir na ye te yo lere ozomonake no vi a facilité via balakisi yo bozwi balakisi yo mbongo acoze ya wana ozwi arme na no, oke koteka yango osuki kaa wana te oke koteka lisu ame ya, ya peple nyonso tu oyo ozokamba bieneme dalesenor no paster no cher paster binem papa bima nzambe azobenga so, yo alakisio royaume oyo royaume yango na glwire na ye oyo ya aza na ngo na, na, ya atamuke bapesi ya renye nango ye aza na eloko nini oo y asalaki ye moto yango ozolanda aza naeloko niniasalakiye adepandaka na nzambe nyonso tuye aza na ngo aza na eloko te le perde masonge aza kokosa bino mai yo oyebi liloba nzambe ozotiki akose koaparaitre ko akose mpo vivre lelo okomi kosala basakrifici basakrifici okomi kosala wana ce soki ozalaki vrimen a epai ya nzambe basacrifii aososalalelo bilo kuna biloko ozndekopesa kuna sokiozlakipaya nzambe obandakosngoozzelingautayo te iblilob e a nciodeernelinchninini oyoki kozwa ondimi na yo ozala idolatre po kotan bokonza likolo te yakozi ya mbongo oyo eza nayngoateriel ute nié sokiomelimaindeesaliini e seor alingaki aboma yo te mak badificulte olingakiolekaangolngboma te acee akopambolayo stotali vi abraam araam ndenge azalaki wana akomaki deja mokolo akomaki mpe desespere abi seor kopambola ango mokolnitala âge eekei âge nzoto ese elembi me alobakiaalemba yo yo ezaag yo okozaa le pare de multitude la nation lipambolino motu akotanga ngo aza te lelo elati nzoto te lelo toza badescendant ya abraham te lelo lipamboli y abraham emona na miso a bato te papa na biso ayebi masonge te papa na biso ayebi mesonge te papa ayebi messonge te bien émé dale seneur omikosi ndengookekuna oke komikosa nde akosi yo akosi yo cher pasteur Zonga na première amour na yo akosi yo Bien aimé Bible lobi Papa lobi Il est écrit tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul Le lobo komi ba servirter comme il ko adorer l'ennemi Oyo ye pas zo dépendre oh asani ne lo côté sabino boko mi ko servir ye a cause abilo ko oyo Alobi koservir ko, ko nzambe yo okomi no serviter oboyinokozala serviter ya nzambe okomi serviter ya mama okomi serviter ya diable paster nzambe azobenga yo nzambe azobenga yo nzambe azobenga yo mbongo ekosa yo te to elevatio oyo oza nango wana ekosa yo te nzambe azobenga yo azosenga yo abando ne nzela oyo ozali mpona oya na oyana, nzela na ye abando nde nzela oyo ozali ya mabe papa yaka na nzela y nzambe azozela yo na mosala na ye papa azozela yo osala mosala na ye ndenge atindaki yo longwa na kati ya mensonge ya enemi oyo longwa na kati ya massonge papa na ngai nazobondela yo na bolingoya nzambe longwa na kati ya mansonge tozokende kotanga na livre ya 1 timoté 5 1 Timothée, chapitre 5, verset 17. Bible, que les anciens qui dirigent bien, soin, bien soient jugés dignes d'un double honneur, surtout ceux qui travaillent à la prédication et à l'enseignement. Car l'Écriture dit Tu n'amuseras point les bœufs quand ils foulent les grains, et l'ouvrier mérite son salaire.

opi omiokekomitia poozala lee po, po na glire ya mokili oyo yeznayngoideinaygo riablekeo omimonisa omi paser na nigeria esika ozwa bakisi wana nzambe ba azobenga yo alobi serepentir bisika nyonso to okenda komikotisa mpona mbongo nzambe azobenga yo serepentir pentr tan eza msetn eza sute tozokende sikoy na message oyo oh, ye moko papa lobiapa alobi salare na yo eza papa motu akopesa yo akofuta yo ya kotinda ata lelo ozwi te lobi olingaki ozwa mank ya patience nde esaliyobongo papaasalaka soki alingi adepandaa na biso te lokola nazosenga nazolela lelabele le, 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 papa apesanga no

Les hommes de Dieu, yango lobi s'ko ya cause yévenima ya la kisa kingai. Ayabisingai ke que na yébi saba de Dieu que les hommes de Dieu tu se repent, sinon l'affaire va l'engloutir. Dis aux serviteurs de Dieu de se repentir. Do papa tindinai na yébi bo se repentir. Bino oyona katya kachi amute manayo oyebi que osoko tazo sangi samba kambu ma

lme sur mais ilnya d'autres qui part dans les boîtes de nuit bapaster oyo boza na frike botika bambrui ema oyo bozosala wana botika boner oyo bozoluka ya mokili oyo eza nango vanité de vanité alobi ilnya d'autres qi sont là pour prendre de lalcol tango azolobanag makamboyaaol al

tikakomela alkol yo oyo oh, ozokendena babwite de nuit komisepelisa tika parcke bibl elobi na biso olingi omemacroix na yo ifo miboya ifo miboya soki yo ozali na kati ya komemela alkol ozosala makambo ya mabe na kati ya hypocrisi yebaibbahpocrite batalola te apa mitala m na yo eza likamboa m na yo

d'un homme de Dieu que je connais, il prêche aussi sur les internets, il est vraiment connu, c'est cet homme là qui m'a montré. Oh pasteur, oh papa, nakata, y a y un restaurant on est comme l'alcool, je le connais très bien, il est connu vraiment, train de boire l'alcool et le Seigneur, il a dit encore, dis aux autres qui fait des choses mauvaises

bozozwa ya misusu bana bato ya mibali bozobimana bango papa azobenga bino na kati ya epentance e si des femms mari bozwa bafm mari a bato ase azana dilé a azana mwl oolob nga nanango zala mwai na nga zpaboy naozwlo ndao nakosokipe nayo b kobeta lisolo epamutu te eza likambwa ngai nayo bimdalesnyamonpastr papa na likolo azomona nyonso oyo ozosala ndenge ozozwela ye pe Ozo, ko, ko, ndaku wana ndeng ozokenda kokushaka naye na tango y komodi bato likol ashare na tnoyo komodr bato nainternet papa azomonaye tka boyooobafamyaariabatu okomakobimana bango oomao ywa Tikka Makamoso Salawana, il fait des choses terribles au milieu d'eux. Boso Sal Makamoko terrible, insupportable. Oh, tu as quoi que c'est porté, t'es pas pasteur. Salango. Mais bien, nous, tu vas coller. Vous soule Boso. Vous m'avez condamné Makamwana, hypocrite. Vous cotez vos conseils, colloté, papa lobby, sous vos bonwani. Bimelobby, papa lobby, sous Abika excellent du jour, il est présent. Il voit tout leurs mauvais euh, mou, euh, leurs mouvements. Notre excellent des jours, mon père, il voit tout votre mouvement. Nous on a surtout besoin de Il vous voit beaucoup bon bah mais l'autre côté, mon père il vous voit. Ma papa pasteur Nangaï, papa Nangaï hein, Azomonayoza na ne loko bon bah mais était. Tous dans le livre ya Jérémie 32 dans le verset 19 Bible lobby. Tu es grand à conseil et puissant en action. Mon Père, il est grand à conseil, à conseil à kabien. Tana neti bo asoey bisayonini. Longwa nanzela ngo kenalu fello. Iya kananzela ngo kenalu la. Ahbibi il est puissant en action. Tango ya télémaca agir mutu moko ta reita a Tango télémaca zoa qui décide zoa bo ma sodom na gomor mutu moko ko ta reita kie. Tangwa bo ma na ba deliche mutu moko ta télémaca longola. Aza puissant en action. Action na et e gagne sa moukine. Papa Va passer l'attention. Tu as les yeux ouverts sur toutes les voies des enfants des hommes. misu na ye ezala kofungwama na banzela nyonso to ya bana na nzambe ya bana ya, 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 ya motu nyonso tu na mokili oyo abi mpo rendre a chacin selon ses vi il est la pour rendre amonaka nyonso tu mpo arendre na chacun selon ses voi donk eloko moko te to trace moko te eshapaka e ye nde kanga nakobetamasolo awa so alobi nanga nazonga masolo nabandaki so natangi yango te nakoyeba nanga te mai ye ayebi lisolo ndenge nabandaki de a az alobi selon les fruits de ses evres afutaka selon bafrit ya evre ya mutu na mutu paster frit nini oyo oyo ozobimisa frit nini oyo yo ozobimisa paster na ngai frit nini oyo yo oza nango prodozo produit produi frit nini

Donc, le temps, on a le livre, il y a Jean, Jean 14, verset 6, Jean 14, verset 6, Alléluia. Matthieu 7, 21. Matthieu 7. Bible, Bible, l'obinabisso, tout Matthieu 7, verset 17. Est-ce qu'on va le lever Bible, tout bon arbre porte de bons fruits. Mais le mauvais arbres portent de mauvais fruits.

Un arbre et malam ou quoi qu'apportait jamais de mauvais fruits, ni un mauvais arbre porter des bons fruits, ni mauvais arbre quoi qu'apportait de bon bons fruits. Tout arbre qui ne porte pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. Donc Balob a coupé, jeté au feu, on a eu ba produit de mauvais fruits. Les Balob a coupé, jeté au feu, Direction feu, directeur ça monte éternel direction ezali le éternel o okay, que brûler yo o zo brûler le zo brûler yo ti o sile la ka kun na o zo nga bibelobi c'est donc à l'air free que vous le connaissez si ko ananina tirez attention y a plein de jambes il y a ba bandimi o toto ke na bengom na ba, ba mangomba alobi ke na ba l'air fruit neto babango est-ce que yo zo so ka tantala ba fruit a pasteur na yo tmos ozoloba keno oyoki paster nayo ozoyoka nayo keno aza vriman ya nzambe te yo ozoloba no nga nazokendenanga makambo wana etali ngai te akambo ni asalaka wana etali ngai te ndeko nanga soki oza pmi e bato yangoaolaiay no. esikaya

yo ozokanisa so mpo alingi azoteya yo, so yo maloba nzambe bazoteya so maloba ya nzambe baza ba so ya ye te bazoteya mpe predication mpe yo mpo otutisami me aza so lo so lo ya ye te acouse ya bacomportemant nay nzambe azosalongoli ozobuuna bafriya mabe me yo lokola oza fanatike ya pasteur

Oui, Bible lobi ça dans Matthieu 23, Bible malheur à vous, scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous fermez aux hommes le royaume des cieux, vous n'entrez pas vous-même et vous y laissez pas entrer ceux qui veulent entrer, nos pasteurs. voyez bon, bien que vous avez faux pasteurs. boza mpe e, na nombre de bato ebelebele boza na bango na ba, kati ba, ya baglise na bino na kati ya basite internet oyo oh, ozokamba boyebi bien ke ndenge yo ozokamba ye wana akɔta te yo moko te, ba, nan orkɔta te ma ozokangela pe moninga porte bana nzambe porte bákota te maloba ya sducio ozobinisa maloba ya sducio po bazala sdwit na maloba na yo bákende te oza bango avegla bango ozwelama molili olatisa bango mpo bacomprendre verité te paster papa azobenga bino boza bahipokrite oyebiki okokota no royaume teokangeli mpe baninga porte bakota te baame ebele boza na bango bapaster ango mpe bazakana baame ebelebelebele donc bokangeli bango mpe baporte bakota te paster serepentir serepentir tokei ayo boloba lisusu Mmh. il y a d'autres qui fait des choses mauvaises comme de coucher avec les femmes tout aussitôt les qui car excellent des jours il voit tout. tout il voit tout dit l'air qui se répand car mon châtiment n'est pas loin abina a dit se châtiment n'est pas loin le moment est arrivé que le monde doit pleurer tokomina temps oh que mon là. le monde elela bakrie kozala soki torate kaka lèvema oyo okolela obanda kolela na yo bieneme yu. na ngai osambeaa osambelaka na yo olobi ke no nga nasambelaa ngai nasambelaka na ngai nakenda nanga église oyo otala lelo le pasteur oyo akosaki ngai ekozala yo tro tar ndeko na ngai save ame na yo save so nayo mituna place oza eskaza ya solo to azala solo te otika eglise nao okoman kosambela internet okoma fanatikue ya paster wanaki ateyaka makambo a solo ateyaka makambo ya solo mama bondela nayo nzambe nao bondel o penza bondela nayo nzambe papa sikoza fai siiza bobondela nzabeaaalobi lisusu alobi ke I, I, ila di encore bapaster baza na kati ya kimani bapaster bo boza na kati ya bo kimani boza na kati ya t na kati ya ultisme boza na kati ya bocultisme kinganga boza na kati ya kinganga boza na kati ya kindoki na barose croix abi boza na kati ya kirose c boza na kati ya kirose croix awa bapumbwe abi awa bopumbwe bakei ba, ba na bavoyage australe ah. bokei na kati ya bavoyage australe bovoyage na bino bokei na bino bolali te na butu bokei na bino bovoyager bavoyage australe bake kokoso no mo Apre, na mokili yalokute apres lobi na ba ntongo ba bayei na bashar na ngai bakobetama abi lobi na ntongo bala moko boyei na bashar sameli yo wana opumbwe okei po yebikekoteya mikolo okoteya okei na butukutu nyonso to olalaka te na butu nyonso olalaka to okaba na butu na yo osesacrifia okenda na yo okena yo apres lobi oyei na share ya papa pona oteya bana na ye oyo osali ya butuwanaokendaa koloka ko, ko wana endaa nayaeal wana soki ozwaki butu wana okabelaki yango papa makambo oyo ezalaki mosika elingaki okoma pembeni olingakoozwa lipamboli linga o za mutu na esengo kondima te mayo ozwi osali nini oyoozwi oaatiokei a niniyooamati okei nayo na bavoyage trad okei na yo po salelamama osalela mot amokili oyo aza nene oloko akopesa yo te lepère de manter azokosa yo paster papa alingi yo mingi yango azobenga yo na repentance abi ta nayeaza su na temp te abi chatima na ye eza su loin te alobi alobi lisusu ke alobi, alobi. jésus christ abi bakobetama bakobetama bokeba tanp ekomi proche bokebabi tamp ekomi proche bokeba bapaster rst aza deja na porte jezuschriste aza deja na porte ata nazwi bato mibale probleme te po jézus-christ ayaki kolakisa nzela bibla elobi na jean 16

au okay, bungisa le semait la vie et la vérité c'est Jésus Christ mais yo oh, ok, yosui, oh, obunga, là. Papa, a détourné au qui aujourd'hui au nzela à cause y a un bongo papa l'homme il la qui ba chrétiens bah oh yo baso bengama bas soi-disant ba pasteur bas soi-disant ba pasteur Jésus Christ à la kisi, qui c'est qui bino déjà nzela à la qui bango nzela mais bango basota là kaka ka biloko ya se ya moi oyo bozotala kaka biloko ya se ya moi oyo abituna bango bayebi moto ya lifelo papa ngai na otuna yo paster mopasteur le sener teme mosi jeteme mopaster partout dans le monde ou vousete etceque boyebi moto yalifelo lelo bozodondwa na bavoiture na bavoyage bozosala oyo oh, nyonso tu motema elingi mei boyebi moto yalifelo

bayebi koganga oyo eza kuna abinai na kosuporte pasi wana boyebi koganga oyo eza kuna itoyebi bakri oyo eza kuna toyebi yango no, o no, toyebi yango te alobi boyebi kolela oyo eza kuna kolela eza ko kuna makasi kuna kak kolela bakri na bakri koganga na koganga pasi na pasi alobi kombien bazosiplie bazo, si, ngai mponalongola bango na esika wana abi kombie bazosiplie papa alongola si, si, bazo, si, bazo, si, ba, na bana mike na basi na mibale na bapaster na bahntre kombien bazosiplie mokili mobimba kombien bazosiplie babima kuna na miyibi na bamastibater bato ba, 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 nyonso to bazosaga makambo ya mabe ome bazospie abi e bazosopana lokola zelo na lifelo soki lelo bato 0 bak, ba, bakui suka bakoti lola peso nyonso tdireciolifelo abi combie bazosuplie si ngai alobi nasala place wana mpona mutu te objectif atindaki oyo na mokili ozala paster ezalaki te poa azolela makasi directur ezalaki te okota lifelo mai ezalaki bosepela naye bovanda na table na ye na babraham ovanda na table na abraham isaak oyo totangaa na biblie ozwi ngolo ovanda na ye mei yo boy gloire ya nzambe oyo oh, eza ya original mondima okende kozwa oyo eza hotokopie mopaster mwana mo, nzambe nyonso yo oyo ozo, ozoyoka message oyo ato oza paster te ma oza na kati bapratiki oyo ndeko na nga bima bima eza nzela malamu te baroche cua nyonso tu bobima baokitiste nyonso tu bobima bato a mabe bobima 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 nzambe babenga biso tobima alobi me eza tro tare abiabi bazobenga bango babimisa bango kuna me eza tro tare yebisa bango bapaster oyo bazotosa maloba na ngai te ke ekozala trop tare mpo na bango soki babongwani te paster ekozala tro tae soki papa alobi ekozala tro tar mpo na yo soki obongwani te ekozala tro tar ekozala tro tare tozotanga so ngo na kati ya livre ya matie Matthieu chapitre 7 dans le verset 21. et un Bible Oubina ceux qui me disent Seigneur Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux mais celui là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux Abiba oh nous surtout bah ça la volonté n'a été bah oh nous surtout bah à Seigneur Seigneur tout ça mon abonnement avec les de Français wana encore bande y a les Français wana et là ma besoin courir derrière bango plein de français wana bazoga seigneur seigneur moi je connais j'ai fait 20 ans de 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 na sali 20 ans na musala ngo na sali 20 ans na musala ngo je connais azolo ba mais azolo azolo balelo ke no avez Ceux qui me disent, seigneur seigneur n'entreront pas tous dans mon royaume mais celle qui fait la volonté de mon père qui qui entrera dans mon royaume azolo kwa osa la volonté na volonte na ye eza ke otika mabe esikza oya na kati ya verite oteya bana oyo apesaki yo yo za berger ozwa babrebi oyo apesaki yo jesus khrist alobi laka yaki na mokili oyo atikali kobungisa za brebi moko te breby nyonso to abatelaki bango ntina ndenge akendaki ma lelo yo apesi yo breby ozwi bango nyonso tu obungisi bango baame na bango posebamnabngobungisi bamna bango mai baza banoc babrebi oyo ozobungisa lelo baza bao abobbabrebanazaebabaorem ebelebabandone la foi ase ya bamportemy bapaster ebele atiki kosambela bazwidesisi bavanda na bandaku akoze ya bapaster paster nzambe abenga narepentance

bima koyoka soni te ntabo so koyoka soni bafidele bakoyeba verite tika bayeba verite po bazala sove tika yo moko ozala sove ndako na yo ezala sove abi baempidicue babongwana bana mabe babongwana baroche croix botika abi botika baroce croix lifelo eza mabe abi lifelo eza mabe botika alleluya abi botika barosero botika bamaisen so botika bato nyonso tu baza bakitiste botika bato nyonso tu amikoci za na manja ya mokili ya mabe botika boti botika zamba poni bo, yo osalela ye na nzoto mpe na motema na yo mobimba zamba poni yo paster nzamba poni yo osalela ye pe, na nzoto mpe na motema na yo mobimba nzamba poni yo tanga na kati ya bible ndenge yesu aponaki bayekoli nzamba poni yo osalela ye nzamba po ndekw aponi yo osalela ye na nzoto pena motema na yo mobimba nzamba poni yo sher paster nzamba alingi yo nzamba poni yo abi magre okoti na mondi wana magre opratikue malgre ozwi bozwia kuna azobenga yo abi yaka yaka na repentance ya kobongola motema alingi yo aponaki yo po salela ye na kati ya motema na yo azozela yo abi mwana wana akendaki azwaki bozwiya papa biakei amonakiki akokaki lelo yo moniki okoki na oyo yo oza na ngo abi zongepa papa zongepa papa koyamba yo akosala feti akosala feti papa paste kokanga mutema te yo oyo ozoloka mesaeo eza mpo na yo nakorefleshi soki lelo olingakoovoyae wanoknevoyaenaaustral te obutu wana zala orefleshir zwango po orefleshir bien bisika outi na nzambe tala lelo olingaperdre m nayo tanp ekominango nasuka ka boye ntnpekominango nasuka paster profite abadoneokota ryaumnzambe abandone kotala ttre yozate kotala nr bafdete bakoyebaritéproblm ete ps nayo nayo nzambe alingi yo okoki kobongwana pe lelo okoti na kati ya nzambe na kati ya bosolopbafidele pe bayebitysolorl mpona messae oyo mpona message oyo saint esprit ja confiance nabiki okotushe okopesamakokepa paster moko olelo ya bongwana okopesa makoke pa paster moko lelo abongwama satespri h mitema limbisa bango tosengi mawa na yo likola bapaster nyonso dalemonde antier tosengi mawa na yo likola bapaster nyonsoseor limbisa bango aespri touche mitema nango po bbongwanespriyo na. mokotche po babongwana mesa yango ekei mes aesprimpmpo bbongwan a na kombo naesupapa bon d'eli, merci Seigneur Jésus Christ. Amen, amen, amen. Merci bien aimé d'aller Seigneur. À la prochaine, à la prochaine, à la prochaine, à la prochaine, à la prochaine. HP Media, la chaîne qui vous émouve.